Shalom. Shalom. Bonjour, bonjour, shalom, shalom, peuple de Dieu. Zambe na biso a pambola bino, zamba sala bino ngolo, bino batone se bozui susu libaku ya kolanda quatrième témoignage ya mama Sifa Mayemba Kamwania. Vraiment eza grâce ya ngolo ya faveur ya bulamu ya Nzambe, parce que la première des choses lokola moto na se na moi oyebake oza na mokili oyo akela ki mokili epuis akeli bato etango akeli moto acha moto na vie aza na destin na ye, moto na vie aza na parcours oyo Nzambe amemaka bato. C'est pour cela nde mama Sifa na parcours na ya vie ndenge Nzambe atambusi mama Sifa aye kokutana na oyo azali boso na bino papa DiCaprio Mayemba Platini. Je crois bomonaki ndenge mama Sifa abetelaki bino ndenge nini akutanaki na papa Platini, ndenge nini surtout mariage oyo ekindaki mokili, mariage oyo elobisaki bato, mariage. Donc tout simplement oyo nakoki koépingler par rapport ya témoignage ya liboso, et puis na deuxième témoignage na troisième témoignage tokota na kati ya quatrième témoignage na biso. Et là, on a épinglé Zali, maman Sifa à l'âge de 15 ans. Elle a un message, il y a un prophète, qui maman Sifa Mayemba, yo okobala artiste moko ya monene ya mboka na biso. Libala na yo ekozala reconnu, et libala na yo ekozala ke mama ba famille na yo bako yebana à travers ya libala wana. Donc vraiment ezala ki prophétie à l'âge de 15 ans. Et Nzambe abolamu na ye après des années, et Nzambe ekokokisa oyo ezalaki promesse oyo Nzambe apesaki mama Sifa. Mais eloko sikoyo mama Sifa ekotémoigner par rapport que malgré azwaki oyo ezalaki promesse ya Nzambe, malgré azwaki oyo ezalaki langage ya Nzambe oyo ezalaki mpona destine na ye, mais sikoyo na kati ya destine oyo tobengaka chemin, na kati ya destine oyo tobengaka betape, oyo tobengaka baréalité, oyo tobengaka nde tobengaka badésir. Donc na kati ya chemin lokola Israël azwi promesse na Abraham, mais tata alobi ekokisama mbala moko te, il faut baleka nano na bowumbu, après bowumbu bakoleka sur na désert, après désert nde baokende kokota na terre promise. Donc c'est le même yango eleki na vie ya mama Sifa ke azoki promesse elaka lokola Israël, et abandé parcours ya vie na baréalité nde eza lokola badésir, réalité na ye nde na kati ya bowumbu na kati ya Égypte, avandi na Égypte, après Pharaon abandi kotungisa vie na ye ndomone po akatisa mame na désir falaki mer rouge ndomone baréalité oyo mama Sifa asali baréalité na ye. Donc c'est ça. Et puis papa Platini pe Mayemba DiCaprio ye pe na côté na ye aza pe na ba parcours, mais ko ba ke tatino fier mo yo sanate oyo ko fier mo sanate nala na ye na bisabino do na bondela ya kobondela na bondela ya kobondela libala kaka bongoti faleza la kaka bongo destination Nzambe zaka ifo zaka fier bondeni na weba Nzambe aza na ngambo nanga asolana asoki masifa zaki masifa skutara mosimo talambinga moni hautara sko nuko mobi talakanzo to mike mke do natalinga bi mosi yo talambinga ma na bando bisiro mona de singa binaye utara oyo zate. Donc vina yo
pose à la madame, il faut voir Nalibal. C'est très important. Vraiment. Et là, on a comme dans la vie, quand la vie à maman Sifa, le 1, on a vu que malgré aux qui sincères, malgré que vous avez aux qui sincères, parce que et là, on est sur le mango, peut-être aux après. Oui, c'est ça. Parce que nous avons nos prêtres à Yambayangote. Les pamboli, Bayambaka, nous sommes déjà prêts. Le quoi na coca qui n'a noté. Na koko koyambango te pona be ozala lokonaza lokola histoire ya vie na ok nazalaka na fimo boye kombo na ezalaki Sifa mais nalingaka na bala e non nzamba alingai kaka na ezalaka bongo yo place ozokende omona clair te place mpe nga mpe nazokendekende namona clair te po kaka ti to ya kozonga kaka na kati ya rompe wana po to bando beta ngo lisolo nde tobeta boye eza mabe te. C'est ça vraiment donc on est qu'ils ont trajet via moto et vendu dans mystère. Donc mystère, quand on dit mystère, mystère ça veut dire bablo qu'ils ont caché, bablo qu'ils ont mis. Nous avons même temps appelé ça la vision en moto. La première des choses, à l'action zéro qui était. Alors le banoka dans déjà dans 20 ans, il y a la ministre aux alamutambon. Mais nzela yo ko le kapo comme place mutambon ne wana pena Zambé. Na raisonner sur likambo ocho loba ke na prophétie bimaka. Prophétie wana bimaka kanisa ke ozana âge à 15 ans. Na 15 ans tokei marata nanga memingai na église moko ya mama prophétesse moko. Mama prophétesse wana tozaki bana. Tozaki vraiment ebele wana to bazo sambela pona biso komi na tana ngai ayebisi marata nanga lobi ke ko négliger mwana ote à travers mwana oyo kombo na yo koyebana à travers mwana oyo okokoma bisika bakomaka te po mwana azana eloko nzambe na kati ne makasi po azala makasi bo soutenir ye bo encadrer susu makasi mais nazomona akobala libala moko ekokamwisa mokili mobimba pe libala na eza libala moko te ke ezala kaka boya bala ki non tango akobala bokomona monde entier pe bakolobela pe akobala muto ayebana na mitali na age nanga natali marata nanga na te muto ayebana nani siko okomoluka muto ayebana tellement ke nzamba akoloba likambo lelo pona yo kaka ndio muto zola na mama papa yaya nzamba ko permettre loko moko ozana âge ya 9 ans mais peut-être tu comme na 20 ans ou comme na 25 ans de salamité kolongo l'espoir te na ina bakisi ko mususu na place maman Sifa alobi quoi message clair message tango yaki marete azalaki voilà na ina profiter na ba maman ba yaya surtout ba maman ba ko kota libala papa déjà azana bana na ye même pe na ba papa ba ko bala mwasi obali mwasi wana za déjà na bana na ye et là na ina bisa na mutu moko par rapport ya leçon ça veut dire qu'ils ont batebele na vie aibika kina na boti bana na tangisi bana na ngona bimisi na mutopona ngande ba ba ko sunga na vie c'est pas ça oh vie est compliqué donc vraiment ils ont battu mususu barata li pamoli ya nzambe menanzira moto mususu donc azoboko la mona moko la nano ma Sifa abeti penda na note qui témoignage ya vie na ye o ma Sifa abeta témoignage ya libala nenga bala na libala donc auto waka na libala donc nenga bala na DiCaprio mais ko ana témoignage ya vie na ya parcours ya vie donc soit beti ya parcours ya vie j'espère to que ne malé ils ont débattu belé ba ko talango ata 5 à 30 minutes parce que il y a des histoires il y a des donc ils ont banzera ba parcours oyo maman oyo vandi aleki nango donc vraiment ndebolela kana oyo anga ya yena ebiku tout sur bateau pour que nous se soulager au place donc azana parcours ya vie c'est pour cela non ebsaka na yo ndeko na bino moko leki na bino yana bino moko akufatika bana ya ko négliger bango te on ne sait jamais la vie on ne sait jamais dans la vie on ne sait jamais vie ya muto yebite oyebi lobi ya muto te ya
nde toomona na boye même lelo masifa tovandi lelo tona 2021 mais 2025 na biso moto ayebi yango eyonanga toyebi te do ezaka caché na nzambe eza na bato mosusu epusera ngo na même bible elobi nayaki epa naye kosenga omayi opesenga te naye kosenga eloko akoli opesenga te otuna nzambe olobi nzambe lolenge nini oyeki epa na ngai o sepanda kaka mwana moko etiki ndeko moko obeta porte osenga mayi akomela opimeli mayi akomela nzoka nde nzambe wana ye à travers ya moto. Donc c'est ça ce qui est très important. Donc conseil ezali na ba maretre bato obala mobali azana bana obala mwasi azana bana tango déjà bobalani surtout nous les Africains biso ba Congolais nous avons la communauté cadre bien nous avons la partage la communauté te donc nena bali masifa bana masifa ngai bana ngai masifa donc to comme un donc tango lo bagi 1 plus 1 égale 1 donc ngela ksake ni sur masifa ko banda na suki ya moto kino na sia matambe ya manzaka ikomi yanga c'est pas bozui ezaka bozuité ezate kaka no bozuité eza bozuité même famille même tout nyuso et dépend de comment et comme le comment donc c'est ça bien aimé mon frère Massé papa nanga ya nanga de konanga de loko ali bosho koyeba on nanga ina pengle moke par rapport à beta parce que tu oublies bata tezo kende donc c'est ça il faut et encadrer bana na malam bukola bango tangisa bango malam tam susu na kati na bango na ministre oza lobi tam susu benga mama ministre à cause ya mwana mutu mususu donc vraiment et puis na baka na batu mille fois batu ebele na te ya katukuta na batu na nzana isa bango affection nyuso zo pesa na mutu yango ozongisila amour nyuso zo pesa na mutu yango opesa yo so moni ko pesa mutu affection pesa mutu amour aozongisa na retour te baki mutu na nzamba chaite pona donc obligé faut écarter ouais ezala bana mususu pe bana mususu azali yo laksi amour mais ya laksi ke ya mwana ya do yo amona mama liboso là ce qui yenda bande ko déconner bongo vous êtes obligé là on a mis les raisons on a raison pendant nzamba mona ke yo sai oboya payete yo zalaka na bande na yo mais salaka ke fort kaka ke o tcheka kana tout droit pe ba prière eza mususu eza pe ba mvoutement okuti moi ça zana bana me bana wana bazo respecter yo te eza mvoutement okuti mobala zana bana bazo respecter eza peut-être envoûtement so to longola mvoutement eza ba faux conseiller so moni peut-être okukuta moi ça zana bana na ye omona tata mwasi na ye ou bien mama leki na ye ou bien bandeko e bana ya dia bakomo ya yozo benge mama yozo benge papa aza makila na hote directement mwana wana ta maza mwana muke azozo ba idée koto azozo ba idée koto e baby sa mwana c'est ça donc il faut kaka ko senga ka nzambe avec patience mwana na kolinga kaka akolinga lokolo zana mama na ye akolinga yo kaka donc eza lokwa ba biso boye nalingaka mama na ngana makasi mage tokobeta ka ngoli solo tokodevelopa ka ngoneni ni komandeni ni kindaki ndeni ni mais tozana na ba témoignage na libala kaka libala c'est pas facile ezaki vraiment facilité ya ko arriver ti to komona ta ya ko bana na lelo to vanda c'est pas vraiment facile donc tango batu bamonaka na bemission eleka na tanga masifa leti mikona bikutu na boka batu te na zo boka masifa parce que ce que moto ndena lobiso moto apesho affection il faut zoncher l'affection ce que moto apesho amour ou est vrai il faut payer au péché amour est vrai donc c'est pas facile ko bana c'est pas facile na le bana batu ko vivre ne to vivre boye ko bandaka 6 heures sito ko 12 heures donc si vous discutez des grâce les angolo donc ko bandaka 6 heures ibula moki uta bozana mbetu tibo ko 12 heures bo passer 12 heures ni bo discuter ni bo silika c'est une grâce et puis ça faveur les angolo nzamba a possible donc vraiment ça qui facilité marqué mais masifa ayeko ndima mais marqué ndima qui mena baduti pe oui fona za na baduti comment na ata bino mo bandiko nanga boza na place nanga afandi na kaka boye ayeko bwaka ndobo epana nga siko kama utala inabi yo banga makamte poani yote na banga makamte nini yo banga makamte ngana zo bosa nazo taleka ka libanda mais kati na ye na kota ki na vision te parce que eloko nyonso tango tozo stalango totala ka libanda te totala kati parce que kati ya monde mutu esalaka bomoto ya mutu eza na mutu mususu omoni penza ke
aza nyonso aza na nyonso aza complet mais na bokati na ye amwana moke ana semence oyo peut-être bato mosusu baza nango te yango monaki ye moboye na bandako dute mais po nzambe afrappaki nanu porte na nga te lokola nakutanaki na nzambe po ntango nazwi décision ya koluka nzambe na bomoi kosambela bien sûr yaya mama ozosambela mais eza na kosambela kokutana na nzambe oyo nabengaka Yoshua Mashiach eza soki okutana na Yoshua Mashiach kaka okutani na ye j'espère ata ozalaki matata ndenge nini ata ozalaki ke yondo ozalaki kake obando pesaka témoignage ndenge nazopesa boye. Donc Masifa, donc je te comprends bien. Masifa haneloko moko ya makasi o ya utoloba siko soto koti na bien to lebeto landela parce que Masifa tanga zoteka na ye na wenze na ye iye moko na se décidaki parce que obi via moto et dépendant pe na oui eza bongo conscience ya moto et isalaka pe moto akoma na effort même moi sa perte de sang ngala yusa na terre bato na matière na lwaka abika ika mokolo azwi décision tanga lobeke na okende mbala moko biki za kijuru ya ika R1 les ayi kuzo tanga ko simbela mayex parce que ayi tanga seli ka fo lobeke na zokende soki na simbi elamba na biki donc c'est par la foi déjà ça simbaki lamba Yesu ça même akoma place Yesu azalaki donc kolanda Masifa donc Masifa le belo comme quoi wake vie de prière oui pour Masifa Maria banene po ai pena ko beta penda ba como se quiera tembo ando mera tembo so beti tembo na kiso so yemo ko saka ya kutinga abeza tembo na vano ota akutinga ka boy siko saka tuni ngati na sombelo nini o me dia nini o ma c'est un secret o mona fandika sika fandi persona donc ndenge nazalelaki c'est impossible na yamba lipambola libala c'est vraiment donc mutu alingaki aya alingaki aflate nga na ndenge amoni nga nazoteka amoni nga naza mbinga donc alingaki akopesa nga motema nde platini apesa nga te donc omoi kofanda na nga na fandi nalati pantalon nalati bozi siko na fandi siko na kapela bomoni ka kapela wana ti na fandi siko na wenza na kapela siko na prince mwasi siko mbongo na bandi mesa banda na pointi point nazosomba biloko ya 10 000 balles nazotia naza na dépôt bazobenga ngai mère sociale bafazer nyonso akapela bayebinga bon sikoyo oyebisangaki mobala ayaka atelemi wana azomona atemisi moto abi ay grand prêtre mère yo leki bango mobala na akondimona sentiment makondimona ndenge moko teke mpo baventure wana tosalango baventure wana tokutani na baventure wana makasi mais Platini azalaki na assurance moko kati na ye lelo oyo na pesaka bato oyo balobaka ke naza na kisi faute te eza na bato mosusu baloba nakange na kisi nga ye mpe akangi nga na kisi sikoyo soki oza na bonzambe to koloba non le véritable kisi c'est Seigneur Jésus-Christ. Amen. Soko loni kaka na bolingo no na commencement bolingo na yo okoeshuwa kata mokolo moko. OK, Masifa simbi pe na place yango. Donc na bolingo so loni na liboso. Donc Masifa je crois okutaka retraite après nakutaka retraite na moi na fandi osomi biloko osomi peut-être biloko à 5 000. Au moins au lieu peso ata plus ezokita. Osomi siko nzamba lobi na nga lokola yo sentiment no eza commerce. Santi parce que na commerce yango ndo yaka komela masanga yango esala kokuta na ba camarade ya mabe zela na frapper na mokota commerce esala ki lokola makambo nyonso nazo sala ça ne marche pas donc côté kozo se retrouver to ozo voyager mais ozo se retrouver te na yako za décision na lobi non naza posa na lokanzambe nazwi biloko nyonso na biloko oyo eza vite vinde libala na mvia kabasa mabala mais siko ngamoko guwana ezana muti mais pona convier so na moni kaka nazo soma mbisi na kelembela mobile na nga ko lembisa mai sela na mbisi na nga bien mobile na ngai alingaka biloko ne fana na ba gorge wana ti nkolo mususu bena na eloko epesa nga siko mama na kanda meshe ya molimo ke tantini mo boye alliance azaka boye
akana alias boy ayakomi wana o nani lokese combien na ebise lokese eza boba be tantine salela ngango bien bébé na ngazo uta musala zoya sikota unasala eloko bien teta unazo banza bakebele na mesa obi asimba nzela kei aye abotoli ngambongo na maboko nana ebise na biki ngana mosali bala nabi oh ngai funa bala na eko dipsa bato tozaki na bango ba oto banda kubando sunganga na koteka ngai si ba ndeko na nga vi oyo na osepela ngo suti nde naza boye ifuna bala mais ifuna lukana no elongi ya nzambe loko bato bapropose ngai belé na kati bato bapropose ki nga mayemba platina tikala kozala te eloko nazobandela medfa mokili mobimba boyo kanga platini mayemba tikala kozala na bato platini mayemba apropozaka ngai kala tango tokutana na waso tobetaki lisolo ya libala tobetela biso lisolo ya libala te ya banda kozala lokola ezaki nzela wana ezaki nzela prière abandaki soki aleki prière il faut aya kotala ngai soki mpe aye kotala ngai akoti omona kaka ye kaka tantine ndeko ya mwasi oza bien soki omona afanana moke te fanana moke tosololaka na biso likolo totikala kobeta su lisolo ya libala tobetaka yango te nangi na explike ka bato oyo peut-être bazwaka oyo bamemaka na ndenge mosusu ke platina tika kobeta ya masolo ya libala te ngambe na tika koyebisa te ke nde nini oza na fiancé ndako no ezaka wapi nayebaka mpe bisika afandaka mpe te c'est pas ça platine mais naye kozwa décision na bi na bato nakotelaka prière ezaki ye te nakotelaki 3 personnes moko oyo babanda kwambuyenga oyo alobi azobalanga oyo azwa kotelema wana na mesa oyo aye atelema wana na mesa sikoyo komi opesanga tubenga bite ifona lukana nzambe parce que libala eza vie mobimba ya moto nga nalobaki na vie nanga eza mpona bala mpona kabwana mobali te mais po kende bongo il faut luka nzambe ya solo alakisa yo na koti na prière aye kolukanga na mesa bayebisa babike sifa mikolo aza na retraite sifa mikolo aza abengi nga pe na pe nayebisa na bi tindelanga crédit atindelanga pe crédit na bi mikolo nazana na ba prière na nga so na 6 na oluka yo ici na bandi premier jour deuxième jour troisième jour même place nazalaki kofanda bato bamonaki nga liboma na banda kolia te na banda koloba pe nzambe naza na papa te naza na mama te naza na moto ya kosoutenir nga te mais naza na posa okota likambo na nga ntango nazobala libala ifo moto wana ayeba ke moto oyo abalanga mpona mawa te mais abalanga mpo yo nde oza na kati na biso nakoti nano mosusu azaki paster monene paster monene ya makasi yake aya telemi boye atelemisi mutuka ne bato balobi ke sifa yo ozoboya mwa mbala ozalaki ndo na bino bozomonaka libanda kati te nakoti boye natambeli boye namoni biloko makambo namonaki na butu moye nalobango kutu eza te toleki wana naye kosambela mpona mosusu wana balobi wana kutu te nasambe mpo mosusu wana te esi na beta donc quand na bimaki prière ka pona bato wana apo tango na bimika prière to beba ina oyo ya pasteur et comprendre na zamaki ko landela yendenge pa ota ko divorcer na landela namoni kaka na façon namonaki na pongi ndenge mosusu o mosusu na pe na moni ndenge mosusu ko mosusu na kaka ndena betela bino na ibane na première partie na biso ke tango na kei place moko quelque part baso proposer ngai to mutu ana pena lobi na ngake en tout cas ndenga za bazo melisa nga siko whisky kanisa kina uti prière siko yazo linga melisa nga whisky po whisky kanga nga pona mona mala kola la place wana ngape directement na simbika téléphone nga na benga platinité na d'autant kana simbika téléphone na cheka bona moni kombo na ye na bengina no na la kaka mingi pe na okende kota pona kena imsa na oya lobi yepe ninga na imsa ke na oya na ndima kite ke na okende ezaki impossible pana komi na bengi yepa bi yango na moni likolo indiko oyo utala nga bia na ye kotalo ay to solo na simbisa naso mais nzambe so akutani na yo eloko moko ko changer zate o ezaki city au moins ndeto fandi boy ezaki témoignage ya nzambe. Donc, ceux qui t'ont landé,
je crois tozolanda bamama bayaya bandeko bafamille bazolanda biso bien. Donc vraiment c'est eza grâce ngolo ezali destin ya nzambe ligapri ope ozala na parcours ona koexplike bino comment est-ce que nga mpe na part na nga place mpe nazalaki comment na ndako vivre comment oyo nazalaki epuis mokolo wana nazali mpenza yo nayebisi koto meme wana nazovanda na grand frère nayebisi meme na bana nasi bango nana fi moko fi yango na propose libala kala me ambri ya mutu nanga makasi nalingaki mpenza na comprendre te motema nde nilingaki me apesanga chance te me autobenga ngai me ndenge autobenga nga baoya 22h nayesi bango bonde aza donc oya nayesi oye na ndako ya 22h jour akuti ezalaki nauti mpe priere dimanche nauti kuya nasi priere naye na tournage moko ya dimanche après priere nayesi bango autobenganga nga nake priere mais boyebaka oyama oya 22h bokanga porte te atanga so nazongi na lali bino porte botika poli boyebaki aoya 22h kaka ndenge nalobaki nazongi mpe tolie mpe tosilisi komera olala nafare pa toninga nalebisi te nayesi bino ke motu moko oyama oya 22h nga nalali soka bomoni porte beti boyebaki moto anao 22h beti appel as telefone sota esoye na seki nabima mo nalambisi bonga be moto nayesi bino oya 22h yo kabenga na 22h loka bango kafara ndota na télévision na salon nabimi asinga te na kuwa na bino ekozwanga nde nake nazwi toye tosola na biso pa mata 30 minutes tosoli tala mpe butu nini tutokende nayebisenga bine sikoyo elo nini kangi yo po yotala ndako ndomoni ndako nasepele ndako tobeta biso tobeti na biso te oyotala ndako naotelanga anniversaire monga bagira lelo kwa inde nabengaki yo naya il faut nasani naya otalo kaka toye tobandi 30 minutes 45 minutes tobimi naki otika donc ndenge kaka kendaki nakambo lobi na tono mona mutabenga alo oyo bena nga momba libala ngai na oya nanda bulamba te na yoramba ngabi yo lobi na obi mate lelo ngai lelo bina wa rambela biso donc lobi nango donc neto sola ne ka lobi nango ayi na senga bo sale ko tout bien ko ezaki dimanche parce que nga lundi na prier ya lundi ya toute la journée parce que na boye ko c'est que nga na lundi ya prier na deka sa ba ya ko lambela biso bo bitanga ay ko tanga bisa na lenga prier sale bio kuti na prier photo sa be e mo ite nga na bilo nga bisete sa bilo chana na congélateur to lia bilo ya bien photo lia tona bilo kwa bien ko lia lo tangwa ya to banda prier donc les jours on ta ndinga lalaka nanda na si atmosphère ya prier alamuki na tongo ndamba la kisala ni est-ce que vous avez ma vision sur ce ndamba la kisala vous avez mon lisusu halali alamuki na tongo aibisi atulinga na binanga makambo ngalo muno eza ndeni ngana bisi makamuni niyozo muno zotuna habita na tolo voilà c'est là on a vu que na comprendre te na mbetu na yo eza lokola na tolo ya Isaac ya Jacob et na comprendre te na moni mbetu na yo esalami lokola donc loboko donc ozola na loboko yeswe na to na bindeni ne comment na lali na buta mo ke na lali likolo ya mbetu no mais eza mbetu te eza loboko ya Jacob atuna abamoka bandi koseka kaka ebi oza nzamba solo donc kaka ndenge kaka tokotaki prière ya lundi wana naye nayebisa na bi kasi naofutela mpe wana naolinga ngo te naposa po tosala makambo eke mbangu poso nafandi kuna donc ekosala lokola ke moye tosambela moye nazala susu na nini eza te oyo eza de ya délivrance naza mposa mbongo ndeti tozala na badendako bien te tosala makambo esika mo lokola bachambre eza awa na kati ya ndako eza ebele comme ça tokota prière avant libala esalema tosala nano prière moko yake si c'est bon obalinga si ça ne va pas otikali ndeko na ngai deux choses
na proposaki biloko mibale na bi tozobanda no prière soki nde nazo biloko nanga nazoya awa na ofanda no place moko te tokabwana no bachambre soki mpenza ke eza ya solo ke oconvaincre nzambe aconvaincre nga ke oza mobali na nga obalanga mais soki kaconvaincre nga te tu seras mon frère donc otikala ndeko na ngai quelque soit problème nyonso na ngai okosala nini okotango. J'espère papa on va continuer. Eloko ezalaki ya makasi ezalaki assurance oyo ya nzambe oyo toza na ye nde nalobaka mille fois kotala parence ya motu nzoto mike kotala parence ya motu aza oyo mokili tamoso ekoutyaka te mais sauf que nalobaka na bato meme na bemission na bachaîne parci pala nalobaka eloko eleki bomoto eza te bomoto nalobaka eza nzoto toloba te bomoto nalobaka seseke oyo nzambe atyaka ti na moto do bacapacité badon oyo nzambe atyaka ti na moto c'est ça oyo esalaka ke valeur ya moto je crois masipa ntango aya alali na ntongo aokamwana kolenga lobi me nalali na chambre na yo me namoni likuwa nalali likolo ya loboko ya jacob namoni mpena batalisinga jacob alalisinga likolo ya loboko ne nalali pungi mono nalala te do namoni nalali na assurance moko ya vie nga na seki na episenga vi na ye sikoyo atunenga mpe na mema kambo nga na mona oyo na bande okanisa mpo na yo eza teke oyo nga na mona nga na yebekake no mpona naobanga deja bastar banini bavi moko boye donc naobanga nano motu mpasi parce que na mona place nautaki ya na bapaster mosu wana propose nga paster ka ya kombo donc paster ka ya kombo oyo na vivra na naomona epa na bango donc nga kutu oyo nazalaki paster te me na bande koluka naotambola naozongisa bango na nzela po toluka tozela nano ntina mamba libala me oyo namona me epa na yo namoni yo paster te nene te me eloko namona kati na makambo namoni epa na wana namona epa bato te après posenga priere nayebise na bi na ye ngai na mokili nana eloko me bato banango te nga mpe nana na eloko bato banango te mais eloko na nga mpe mpo moto akomprendre eloko na nango ifo azalaka moto alingi oyo miso ya bomoto esala te miso ya molimo eso esala poso miso na molimo esali okomprendre kiyenga mais soki miso ya bomoto esala tokokaa no 5 à 10 à 15 ans donc omona ke okomprendre mpe ka valeur ya oyo na nango te abisava ndapesi nga mpe proposition na ngai première te nga bisali kotobie mpo nga mpena na retraite sokotaka retraite tobande tosambeli nzambe je crois tobondeli 2-3 jours toke tozwi do liboso kutu ntango kaka tosambeli liboso nano nzokande nzambe azwi moto liloba asangisi na miso ya komona donc ntango aye akoti nano ndako abandi nano do 4 kwa ya ndako mobimba abandi obimisala ye bamessage do atanga na bato oyo ya vie babulisa ngo na kondima te